Mongala, suivi de Wish. Vous comprenez kama kambamo ya mikolo. Wish. Boko. Kimbanseke. Suivi d'Injili. Kimbanseke Ngaliema. Njili. Bumbu. Mwanga Fula. Mwanga Fula. Matete. Lingwala. Ngiringiri Unyangara. Mbuzi Matadi. Commune de Mbuzi à Matadi. Commune de Mbuzi à Matadi, Senso. Lubumbashi, commune de Lubumbashi. Kampemba. Wenon Kamba Yeluselemi. Katuba Kenya Lubudi. Section Kamba. Section Kamba. Muchacha. Dallas. Suivi de Kamonia. Suivi de Kazumba. Sandoa. Hein? Il est beau. Mbangansanda. Suivi de Kimponi. Mine de Chopo. Hadi na retara za kupu na ye. Mputu de Mambasa. Gungu. Ce n'est pas Mwanga Fula. Suivi de Mwanga Fula. Ngiri.
nous rappeler que tu comptes déjà dans compte à $10 à papa. Monga Fula, Ngiri. Nord Kivu. Nord Kivu. C'est éclaté. C'est éclaté des bandes. On va à partir à quoi de éclater après 2000 de possibilités. Ok. Kimanseke. Ça soit Kasavubu. Otwele. Le bout est dans la... Njile. Sidou Bangi. Kasulo. Kasulo. Bumbu. Kasulo. Ngwalaba. Soyo Sed. Soyo Sed. Ok. Kituma Sed. Dans la province de Ouij. Kituma Sed. Kituma Sed. Ouij. Kituma Sed. Ngaliema Masina. Mawata à Pointe-Noire. Mawata. Kisenso. rapidité au soir. Joie coupe au sarin. Kabinda Jika Zande Mayo 1er de mayo. Montreuil. Montreuil. Azoyama. Buguzao. Buguzao. Ok. Kilemba Cash Sed. Yende. Mera lo veo Bibito. Bibito. Pardon? Prison ya papa Kilombo papa. C'est que détail. Kamakongo. Hoje ainda. Goma. Goma na Yoma, mais Goma. Et il lui a joué déjà. Ake seko na Canada abanda ko zaba ko déjà na Azangate. Donc la présence est obligatoire. Ok. C'est Gebanza.
Lemba de Kinshasa. Lemba cité. Il forte. Ah, Kati, j'ai tinda moto. Kipushi. Kipushi, frontière ya RDC na Zambie. Selembao. Révérend Moteba Sitonunga Salomon. Si ma remise de coupe, direction chantier. Kolobatenga na uti États-Unis, onga na uti na Kasomolonda. Et na ba appel ya lundi. 12 tribus d'Israël nde zomona na place oyo. 12 tribus d'Israël va s'éclairer kotanga masika boye. Fidélité na appel ya mokonzi. Kinshasa. Ange principal. Lualaba. Lualaba. Ezala Boutou, Ezala Moï, il est présent. Chopo. Ville. Chopo. Ville. Ituri. Ituri. Sud Kivu. Bazuele. Bazuele. Numakolo Lopongona Jesse. Otuele. Voilà. Révérend Etokala. Mathias. Utikuna balobi o azaka très fidèle. Voilà. Bobete la bango maboko, bobete la bango maboko. Babilombe bango. Bande kwa Saint-Ouen bayokaki te pona $10 na bango bapesaki mbongo mwa mingi. Saint-Ouen. Saint-Ouen bokende kozwa ko. Il y a $10. Champion d'Europe pour les $10. Saint-Ouen. Papa, Anvers, tu bien aquí. Anvers, tu bien aquí. Papa, on continue. Papa apesaki mokumba na bato po basilisa ndako ya président. Nde bozomona yango ezokende mosika. C'est grâce à effort ya bato wana. Yango wana tobengi commune de Kimbanzeke. Wana coupe d'encouragement. Tobetela ye maboko makasi. Province Congo centrale. Révérend Mailu Wauke. Njili. Révérend Babaka Yani commune Njili. Révérend Banota Kumbu Samuel Fachaka Bamadesu Desu. Yewana. Damade. Azana kombo moko kilométrique na diplôme na yebite so bakomaka ngo nini. Banota Kumbu Samuel Damadezo Fachaka. Soana yaye. Madega. Bunga Chokwe. Merci. Bunga Chokwe. Et enfin, le géant Etokala, l'inévitable, l'incontournable, et Maboko. Depuis
à l'époque avec le feu papa Bobé Mbelowalo. Bobé Telayeli sous maboko. Vraiment. N'inverse plutôt. Inverse plutôt. Sainte Assagi. Photo rapide. Des abacado. Paris Saint-Ouen. Paris Saint-Ouen. Un cadeau, to le cadeau. Bakubu bakozwa sikaboye ezali bakubu ya bato bayaki na bakado na Yerusalemi. Boko. Applaudissez très fort. Ah, Bilomé. Bauti na République d'Angola. Mosika. Félicitations Saint-Ouen. Premier coup. Oh. On est maté que Bobim premier. République d'Angola. Angola. Angola. Abato. Nde tokobetela ye maboko. Na ndenge asalaki mobilisation ya bato. Na biloko ebele. Non. Ejukaka. Nzoka nde révérend Dani. Amipesaki bakamio ejukaki biloko ya ndenge na ndenge. Donc c'est ta félicité. Yango toyokaki mokonzi alobi tokomi complet. Bato bayaki ebele, biloko pe yaki ebele eutaki na Angola. Apesi na mutuka oyo tobengi bloko euti na Angola. Oui, c'est ça ce que je dis. Direction Mobimbana. Kwango. Okatanga. Sankuru. Le sable d'Auge. Pourquoi? Si on dispose de quelque chose. Ah. Oh là là. S'il vous plaît, communiquez par Péchibiso à lobby et allez faites. Ah. Elengi na monime mosale zotambola pe na amphithéâtre. Blaménil, département de Brazzaville. Kasaï central. Kasaï central. Commune d'Engaliema. Kabondoboma. Tozongeli pona bana misato lobi sima ya libondeli nde bokutani pona koyeba mayema talibino. Msele révérend Suivi de Savo. Yaki na ciment. obete la cabine na maboko ko. Na 9h je pense. 9h tokota libondeli sima ya manso nde bana Grand Équateur na bana misato bosengeli kokutana de ya moto. Bon. Maman Rebecca akewa. Tu as vu que la division unique bazana kanda. Alors que la cellule ba pesa ka pe mingi bazuite. Oui. Cataracte. Ville de Kolwezi. Bas-Fleuve. Ville de Matadi. Et de Ville de Goma.
nani Simon Likasi Révérend ya Angola, Congo central, Bambuta bien sûr, Congo central, Kinshasa, Penkamba. Beaucoup de na tribune à monene. Bunya Buna oye Kilamba Kiash Ituri c'est Kiash cède Kilamba Kiash, mère double, l'infatigable. Bon betela muninga maboko ko, tela ye maboko penda makasi. Pourquoi encourager muninga? Beniville Ok. To sengi ba commune eye. réflexion ya Nkendolo Eye. Kalamu, Kasavubu, Ngaliema, Mongafula, Lemba, Limetema, Mongafula, Lemba, Limete. To sengi na ba commune Aliema, Mongafula, Lemba, Kinshasa, Penkamba, Bokutanana. Molimo Santo oye. Sika tovanda tranquille, tokomi na suka. Kasi yawe akoki kozanga mwali loba ata ya mukete. Tata mwanda velela bana baku bakuba mani pasi babawa ndenga inatuka kuzulu tina tukulombele wa bakafulu wasikirikisa bana bako. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo topesi nde merci sala esalami tolobi boye ndenge toyelaka le 6 avril, le 8 juillet, le 12 octobre oyo eza koyeli moso tobongisa mpenza makambo makasi toyokani Bongo. kamba monene nde yango wana bamouvement mpe batour na biso toyelaka na bafete na biso tozangisaka te lokola yango ezali ke bolingo mibeko misala esalaka nini bolingo eza nini pesaka nini pe bayele mibeko misala sikoyo tokotelemela makasi likambo ya mosala tolanda oyo bato mabe balobaka te biso toyebi ntina likambo tozosala misala surtout kotonga Yelusalemi ya kala ezalaki kotongama na mabondeli misala na bango eza kokende liboso biso mpe Yelusalemi ya sika toza makasi na mabondeli misala emonana toyokani oyo etikali bambuta lero bakotikala tozala kuna na lukutagano programme monene nde ekosalama kuna po ete makambo wana nde bakoya nango bisika nyonso tozali bambuta babanda koyebisa bino mpona lelo tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen. Ika twakubika moko twatonda lusiku musulu tata nzambi mukumbase mwana tata mwanda velela mukumbase ye mwana ye tata mwanda velela diansuka tusamba musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela anga kolo ngewiti kala ye beto tukatolo akili tuka batekele vaika ibana vaika mulungu munu tulombele musola kwa ngedi eto se mwana ye tata mwanda velela ensamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wasedi yetu ye untwari ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu se ye mwanda velela amen. Luenda kiambote
tozali paroisse ya Saint-Ouen. Paroisse pilote de l'Europe. Formateur na biso c'est Papa Nzaki. Il est le formateur. Il a formé Papa Narcisse Luzitisa. Pour le moment, Papa responsable de la paroisse à Saint-Ouen, c'est Papa Narcisse. Mais le formateur c'est Papa Nzaki. Il a formé biso, a formé Papa Narcisse. Ndenge nini balingaka yelu selemi, ndenge nini batongaka yelu selemi à travers Papa Nzaki. Ceux qui étaient de l'honneur aussi bakupote. Il a formé biso bana na ye, a formé Papa Narcisse. Biso tozali na ti ba benga biso banzakiste, yango lelo aussi bakupa munene oyo. Oh ezali coupe ezali na ba cadeau. Oh ezali ya ba $10. Ya ba $10 aussi coupe yango oyo. Oyo nezali coupe ya ba cadeau. Tobini premier du monde. Oyo tobini premier du monde. Oyo ndezali ya Tinsani na biso. Na Tinsani tozali 3e. Troisième du monde. Et sengo moko ya kosakana te. Soki Papa Nzaki a formé biso boete. Lelo nde tozi bakupote. Le formateur c'est Papa Nzaki a formé biso bananae, a formé Papa Narcisse. Yango Papa Narcisse a memi biso te ozaba kupo na succès bongo na komba tata mwana tata molimo santé. Papa Narcisse le responsable parole c'est la biso. Yeyo aloba pese mituna aloba. Secret ni na sali pona tozo to bomana Angola. Bandeko bazali kolanda yo balingi bayeba sengo na ezali nini na mokolo. Esengo ezali makasi pamba te toye na Yerusalemi ya sika mboka oyo Nzambe afandi. Biso tozali bato oyo toyokaka tout le temps kamba lobi nini. Donc tango tozali koyoka ndenge wana biso mposa na biso kaka tokokisa maloba ya tata molimo mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc ezali esengo monene pamba te awa ezali proclamation mondiale. Donc soko bimi parmi les 5 premiers, c'est-à-dire que vous allez quand même mutumoko oyo vous allez kocha tata Nzambe liboso. Biso tona secret mususu te, secret na biso ezali na kati na bolingo, kati na mibeko, kati na misala. Bitozi Psaume 127 toche liboso. Psaume 127 le biso ki Nzambe atongi te. Moto ya kotonga atongi pamba. Biso toyebi ke soki Nzambe asali te, biso pe moyen tomona na pe ezali te. Donc Nzambe nde mayele na biso makasi na biso yali Papa Simon Kimbangu Kiangani. Suka ya maloba na biso yango wana. Message nous repesa na bande konyosto oyo ba contribuer ki pona elonga oyo mona. Bana sento bayebi bango moko message to lobaka maloba ezala ka moko Papa Fumolonga azali ko loba Papa Diangene longonia. Et moke donc tozoko avancer. Donc vraiment musala to sali awa devant bamboka ya minene. Donc mwana sento akokisi ko lembate oyo azalaki ya kofanda il faut atelema. Oyo azalaki ya kotelema il faut atambola. Donc message principal yango wana. Et si longo papa. Confirmation ezali que c'est un champion du monde. Champion du monde. Donc pour la centenaire, donc centenaire aussi là oyo ya liboso ya lingomba amokili mobimbebi Saint-Ouen champion du monde. Naba groupe. Merci papa journaliste. Ngai Mama Marie Badibanga na paroisse ya Saint-Ouen. Na koki susu ko bakisa maloba mingi te oyo papa uti koloba na lingi etika la bongo nokite na oya ko bebisa maloba kati na biso. Bambote na kati ya Paris Saint-Ouen na pesi batu nyonso bambote na pesi mama conseillère na biso Mama Marie Diangenda Mama Marie Mwilu Diangenda Kawanga na pesi mbote place azali na ngona pesi pe bana nyonso kana kati ya Saint-Ouen. Merci. Oui, mbote papa journaliste ngai comme ngai référent Francis Kompaka, on a dit représentant provincial ya Zaire. Oui, et c'est qu'on a un mokolo lelo ezali ete to continue 2e siècle tozi flair on alliance na tata molimo santu vraiment to tourne esengo pamba te ezali facilité yango nde tozi flair alliance to sala makasi na mikoloko ya to ya sumu susu oyo kolekela. Ok, message na kotika pour bandimi nyonso ya province du Zaire oyo tozwi tosala makasi
na le 8 juillet toya makasi toleka soki kozwa oyo ndenge papa alobi yango ke oyo tozwi le 8 juillet tosala so makasi mpo tokende so liboso. Bon, nakosenga na bandeko nyonso baye te vraiment tosala makasi na mikolo ezali koya mpo toya mpo tomoni bandeko nyonso mosusu baye ebele malgré pasi ya frontière me tokosala tour na mike moke toboma mpona mikolo koya mpe toya mpe ya vrake mpenza ndenge bandeko nyonso mosusu bazali. Merci papa.